Shalom, bienvenue dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne. Nous sommes là, la voix céleste, c'est Bonzambe et qui t'a rendu mon amalope na misala Bonzambe na Bonzambe Lola ezo futa simana to yakobake nzama boto kwaye de ce soir finalement ça zo c'est un grand merci na ba o basute na musaloyo. Là je vois notre papa pasteur Fezami Sia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Syrie qui a filo moko ya motema ya bivé c'est domo depuis Londres pe na maman Gisèle Luke le motema papa Emmanuel na Boston Bonzambe Lola ezo futa simana to yakobake nzamba boto kwaye lisusu wapi tozali na émission de l'eau na ndeko botunaka akenda wapi bonabo enfin azana plateau na biso ex magicien sorcier papa na biso Félicien Moulopo. Shalom papa. Shalom. Bonne santé. Santé za malamu na ngolo Yesu Masi nzamba seko. OK, lilo bana bande bazolanda o. Bon la tombeli ba ngolo surtout ba meilleure vie baza na santé malamu makamwa bien fungwama en tout cas bonne année oyo ezala bonne année moko ya malamu pona ba. Ozo mona antenne di papa Félix. Otambola na ba province pona côté ya Sang malamu pe ko sala témoignage. Na frontière à RDC na Angola na Lufunde na zaina témoignage kuna ka osala. Pour évangéliser pour bana na nzamba te belo babunga ba yepa na Yesu Masi. En tout cas, merci beaucoup pasteur Jean et pasteur Félicien Moulopo. Papa Tobandi Moula Yassika des là. Pour ça là il y a un ya moyo il lobani nos ko ba passé en 2022 dans un mois ya janvier et là on est no et là on a ça bango ba bandane o na Yesu Masi longo o basuki sango pe longo na Yesu o ba mona makamo malamu Yesu abomiseli bango na 2022 o ba yeba pe ke diable pas de bonne quand on a vu les documents, les magiciens, surtout dans la Sukamboula, comment il faut programmer les malheurs autour de la bataille, dans le Moula Oyasi. Ah, bon, je suis en décembre, parce que, ah, enfin, décembre, tu es bien, qui non, Bandou va sacrifier à Babou, mais qui va côté 2022, en janvier. Mais ça n'a pas mis sur tous les autres dit tout qui a lié à Noël, à bonne année, mais tout le monde en 2020. Année a aussi les sanotés, aussi 2022 aussi c'est annoté à Banda ou bien, mais aussi les sanotés à Kota aussi les sanotés. Net base, planifié pour planifier dans le monde. Donc, ils allaient qui est belé, monsieur tous les autres qui bon, en 2022, tout ce qui a fêté naé, tant qu'on compte en 2022. Car en janvier wana tu molimo maladie na bomo inae na mars to lié. OK. Monsieur to tchepeke tout tikaye abandani wana malam donc à continuer en 2022 na février to na mars to tché maladie et compliqué tina décembre 2022. OK. Papa Félicien Moulopo semi point mon pays bien bande bazo la na biso. Ba maladie za kozo tamura partout sur les guérison parfois bazo mona maladie na corps na ozo mais ozo kaka nzoto bien te ozo mais la ba qui change mais ozo za la terre guérison ozo pesa na terre et da ba malade mo ba bois qui la quand utaka na mokila molili ou comment eza ba maladie okiliti o tozalaki ko lona ngona ba nzoto abatu neti ngai na kindoki nazalaki nango pe magie azali kotia maladi na mikuwa na misuni na misisa na mai na makila na loposo ya nzoto na motema na molimo. Comment ça? Donc ça le quoi démon mobimba na china bomo ya moto wana ale singo na epsi meeting dokinabi ndenge azawana. Donc tungisa mikuwa nzoto na ye, tungisa misuni nzoto na ye, tungisa makila nzoto na ye. Donc tchele ba maladie kili est compliqué santé na ye po to sinon déjà alliance na deuxième monde que il faut to combattre na domaine na santé na ne oyo. Siko maladie wana ko tia bomba yango ba médecin mokilo ba mona yango te ki sinyoso ya komela ba démon to tina nzoto moto wana ndio banda komela ngo ti maladie wana ko ba na ba lelo biso to bongisa yeke abela banda janvier ti na 7e mois juillet. Ti juillet pe mona maladie yango comme si to vaccin surtout comme juillet yango pas to yoka na deuxième monde ne laboratoire ko loba nde nzunga kindoki ko loba tant monsieur ce monde al to renouveler ngo le susu to vaccin le susu 2 mois
comme on a 9 mois to bomie comme soupe to bomie te to longoli mo eteni moko ya nzoto na ye à partir ya maladie wana azaki na défaut te na nzoto comme na défaut à partir ya maladie donc à partir ya deuxième mois to zako réclamer santé na ye to ba ke ye to tourner pendant 9 mois et puis to longoli eteni moko ya nzoto to mema na deuxième monde ne sika eteni ya nzoto to tia demo mo ma place on a tam susu akomo boité tam susu azu problème à lisu tam susu problème moko na kati ya do na santé na eteni nyoso ya nzoto parce que papa bande ko bazola na biso toujours na babiloko bosa bobandai ko sala na monde éternel parce que ce qu'on a sous bon côté on a ex-sorcier magicien donc au bon plus de combien de personnes au bas là il y a ce nombre na bango te mais ba to botami na bango to botami bana 12 bana papa moko mama moko ngana boma na lia 10 mobimba to tikala kanga na yana na mwasi yona yana ya mwasi OK libanda au boma pe au bana na famille na wote na boma ebele mais na yeba ce nombre te na vanda na to nsama kansina yeba nombre za yesu na yeba su te ko baleka ebele. Vraiment. Papa Félicien Moulopo, vous avez dit toujours il y a un sacrifice, papa. Au début, que Bobo Tama 10, il y a 8 personnes. Il y a Bobo Tama 12, il y a 10. Il y a 10. Botikara Rade. Voilà, famille. Voilà, sorcellerie familiale. Familiale, ok. Parce que, Bissotoye Barake, Kindo qui normalement n'est pas dans Msou Baloba. Ah, yo, sans effet, Kindo qui n'a pas été, n'a pas été, n'a pas été, il y a la famille. To yebeli ke kindo ki normalement papa so bozando ki olia ka famille no okobima libanda te et ça m'a ndeni yo olongwa na famille après avoir aussi sa bango okomi po ko sacrifier bandeko baza libanda ba voisin ba camarade ba inconnu na nzela mais kana ko beta biso société parce que ça partie na bandaki na sorcellerie familiale côté ya botata pe ya bo mama nazolia ba tu naza ko envoûter nazo bloquer nazo freiner na obebisa ba vie ya ba tu na famille donc ce qui ke bino bandoki ndengo zala wana okolinga te na famille non ba avancer ba bonga baza na kimia ba réussir na vie exacte mission na ezabo sorcellerie za area ya obaki la batu ba mauvais sort donc to zako linga te ko bonga ya mutu abonga mutu azala na kimia to zako yiba nde kimia wana yiba ko bonga wana to si malheur to chelie ne to zako ça na bandi na kindoki ya famille na plonger famille na pauvreté na zweli bandeko na ngai basi na mibali misusu na pesi bango ba misala na deuxième monde ba misusu na zweli bango ba predoti ya butu. OK allez sima nango na yeko mata grade. OK parce que papa ozwe ba misala na deuxième monde o pesi bango mabala parce que na moibo physiquement babongaki bazana na misala ngo ukomano c'est comme ça dans souci na bango deuxième monde la pesi bango mabala na mondo na lati bango démon ya célibat ya délai ya mabalo na pesi kuna ta mususu 15 ans ya libala na démon mo na deuxième monde après 15 ans ya célibat arobala te na tindele kaka ba voyou ba to loyenge kaka ba mibali mo ya bongo si to amvuta ko ba ko bakisa ba mvutima na bomo na elexa misala pe barosala te bon misala kutu na nommé kuna ta mususu directeur financier na deuxième monde mais awa chômage ta mususu ya 20 ans. Ah bon na tindi ba démon ya suivi bisika no so azokende kokotsa ba demande donc yeba zo été pour na lati déjà libabe na nzoto na kolevine na malédiction mon azu musala na ina sacrifier na monde de ténèbres pour sacrifier ces autres la kate ya ko boma mutu pour sacrifier misala pour sacrifier ba santé ya batu mayele ya batu to sacrifier bloko donc so moni de comment que vie na azo baluka ka esika mo avoir avancé te azo réussir que baninga bazo bongo bazo ke liboso bango bazara esika mo c'est que il y a quelque chose qui ne va pas na famille wana to tant to zana misala to tena tour de contrôle bando ki to saki ke ye au kende liboso te ko bando baluka kakawa ka esika mo mais tango to so mission na to chep to za tena ba délai au sala ka 12 ans na nyoko sur 12 ans, nous avons progressé, mais nous avons progressé. C'était ba démon mobimba bazola de la vie naé pour pas balusa ka te sika moko wana ki ne libosote. Ah bon? Ndeto za osana ki. Wow. Merci beaucoup. Obebisa qui vit non et famille non mobimba, c'est ce que vous venez de dire. Na biki na bandaki na kindoki ya famille simanango na yeko mata grade na comme na niveau national. National. OK, national on accepte du solo. Na niveau national nde ba pesenga siko makoki ya kolia quand même n'importe quel moto tozani famille mon côté mais tozani kaka nationalité moko. OK. Donc azaka congolais le rwanda pe na za congolais. Congolais. Soki na taleka na miso kindoki
namoni kaza na moto la nzambe te namoni protection moko te ba ange gardien te ponga namona ba ange gardien namona pe protection ya nzambe moto ya nzambe na bomo ya bato wana moto aza na Yesu azotambola conformément na maloba na nzambe bon moto abonde tozali pe na kumbuma ete mais toza ko bundisa ye amoni ponga naza ko séduire na bandi na sima nango tango na yo komata na grade wana na komi na sorcellerie nationale baselinga babakiselinga mpe bastratégie na baméthode d'attaque de loin mpe de près donc ndenge nakoki kobundisela bato na ndenge ya kindoki na mosika mpe na pene ndenge nakozwa esprit na ye nde nakodomine ye nde nakoki koenvoute ye donc nyonso to nazali bamayele ya butu bazala kobakisela ngai yango nakomaki kotambola même na quartier na biso motu tozali famille moko te so natalika na miso ya kindoki namoni marque de l'agneau de Dieu na bomoi ine eza te Jésus na centre ya vini aza te ale moto abongo siko nasali de projet ya kodétruire ye to ya kotia maladie moko bi ya koseme semence moko ya mabe na vie na ye oyo kocomplike vie na ye soit tokoki koboma ye ndenge laboratoire eza kosenga biso donc natambola na ville province ya Kinshasa natambola presque baville ebele baprovince ebele na Congo mpona kodétruire bavie ya bato na cadre ya sorcellerie nationale ntango nalongo na niveau national naye kokoma na niveau international wana bagrade ezobata puisque national non wana papa obomi ba camarade na yo ba voisin baleki nzela nazokende ba chasse nocturne na ba commune différentes mboka na biso ndenge banda kokende chasse yango papa expliquer biso chasse nazako kende so to comme vers ba 0h ba 0h30 allez nakei nazwi boule magique na tie soki nakokende cérémonie ya magie rouge to ya magie blanche nazwi boule magique na tie nasala olemo na beti cri diabolique nasali nini babengi yango ba voyage moko astral na limwe naki se retrouver tam sur na lemba menga naza na commune ya Limete na lemba tam sur na avenue Ruzizi na 0h be na 1h okuna nde na kanaki chasse nocturne nga leo na osala na lemba na avenue Ruzizi e bande la avenue Tisuka avenue na luka na li ata 3-4 personnes na koboma pe na bato na bamfuti na osala mususu pe naza kosala boye na beti ba incartation na sebe incartation na décarnation ya ba cri diabolique na bongwani niao au laboratoire ici il faut bongwana niao pour que les chasse nocturne mususu pe mo ici bongwana ibu donc ndenge ka laboratoire tana lo ba laboratoire rezo ça démon ya nzungu kindoki waza opesa na ba formule ko sala ba formule magique ba formule kindoki le lolenge ya bongwana na za mutu na bongwani ta mususu muselekete pour na kota na lopango wana to na ndako wana na kimotia esprit de mort to esprit ya maladie ou bien na kino obebisa projet moko ya kitoko bazana yango na libota na bango nde tozala kosala donc ok déjà on est pas bakangama na Yesu Masiya bato bele babongola mitema bayepa na Yesu surtout na mbulo ya sika o diable pas bongisi mabongisi ya mabe atie mitambo na ye partout na mokili pona kokanga bao bazali Yesu Masiya donc ba mosi bito tozo mona papa eza baliwa mon normal te tomoni exemple tozana lelo lobia appliquer crise à confiner tozo mona ba jeune bazo kufa na kaleza ke pona ke kufa fo avancer en âge soit tobe la makasi mais mikolo ba mosi bite comme belé bozana ndeko lelo lobi o mutu passe ba memi na hôpital à kufi o chef ba memi na hôpital à kufi o juste les années ba mosi bite ndeko la ngai eloko la nyonso elakisa mabe to masumu etondi makasi bato lokola baza komipesa mpenza na losambo te bazolinga mpena kondimela Yesu mpenza te yango omoni diable azoboma ebele lokola basoso omona ozomona liwa ya poasa po biso oza koprograme baliwa mosusu na bomoi ya bato mosusu mwana na pointe mpo tozali na kindo biso na pointe motu wana soki Yesu intervenir te il faut nakitisa ye kaka donc il faut naboma ye kaka epuis tozalaki na basorte baforme ya liwa au moins attendre nazo bima boy na pointer jeune garçon moko bali ba démon ba soufflenga na litoyi ba biye il faut bomaye liwa ya poisa donc mort subite na se ya pongi donc tant ba na to azolala ye ya kolamuka la pongi te na tongo donc lobi ye ba mona ya la aza ya kokufa ba liwo ke bande ko ba kufa na sa pongi ça normal te sous ça normal te OK vas-y ben donc ta belité ni te ya kufika ka bongo musuki to za sala ya moyo ezalaki ya tongo pe ezalaki zomona aye na yepe to calculer licence ya bandoki na bete 4 neza ya 45 minutes alamuki na ye na tongo na 7h na bete licence wana so 45 minutes wana so ikokileka na 7h on 7h45 akufaliwa ya poisa sa malade musutu zawo déjà na dû ebembe na latisi ebembe na nzoto azotambola na ngota musuku na 3 jours ozomona
mosusu nde eza tozali koréclame bango koréclame nazoréclame mpona bomaye nazoréclame mpona lia ye lokola aza na yesu masiya te demo na ngai nazalaki nango na misala wana ntango nazalaki demo ya réclamation nde moto akozwelangi esprit ya moto wana sikoyo ngai naluki liwa oyo nakobomela ye soki liwa ya poisa soki liwa ya malade soki accident ndenge bademo nazalaki na bango bazala kokomande ngai donc bana nzambe bato ebele babondela mingi bamipesa epa na yesu o diable asopi liwa ya poisa mingi kati na mokili oyo bato bazokufa koleka kutu na basoso bato babondela vraiment mingi surtout na 2022 oyo tokoti vraiment bato mingi vraiment baluka mpenza batia vi na bango arègle na nzambe mpona basuka mbula diable banganga bamarabu bamagicien bamataka bagrade bazwi baméthode ya sika oyo ya kosalela na 2022 ozomona bana na nzambe mpe méthode eza kaka moko ya kotambola na crainte ya nzambe ya komikota na bozindo ya mabondeli kotambola conformément na maloba na nzambe nde tokolonga nyonso bademo bandoki bake komata bagrade na 2022 mpo bachange stratégie na méthode ya kobundisela bana na nzambe toza kosala obengi wana papa Félicien Mulopwe ozobeta lisolo tozokomprendre yo très bien kenga ezaki ndoki na oyo ekoma ti na niveau ke ozolia libanda ya famille na yo ozobomba ozodétruire libanda ya famille na o papa kindoki ekoma na niveau ni okoma ti makila na o te ma ozoboma papa kasi nakoma déjà na niveau national na niveau national bayebisaki biso boye okoki kolia na yo moto nyonso oyo azangi bomoi ya nzambe donc oyo azangi jésus mpo toza kotala na miso ya kindoki liboso na suka ye na niveau ya famille nalie bana batata mwasi bana bamama kulutu bana banoko bana bapapa leki na bloke bango na frene bavi na bango na bebisi bomoi na bango bao bazangaki yesu masiya ale diable ya matinga grade abisi kokomi na niveau niveau national na bomi ya na biso ya mibale ntango nalekisi ye nde sikoyo baki kolatisanga bokonzi wana balatisanga bapuissance wana nde bayesinga bisikoyo moto ezala oyebi te ezala na nzela eza na wenze eza na bisi eza na quartier so aza na yesu te oza na makoki okolia sikoyo nini yango ebanda kopermettre yo ke mpo nozwa contrôle ya vie ya bandeko ke oboma bango oke bazali en dehors ya famille na elo ne bango tinda kosala kozwa contrôle na bango bana kosala ni kozwa elamba ya nzoto mabele ya se ya makolo ou comment je ne sais pas nazalaki soki na détecte ye na nzela ou bien natali ndoki namoni aza na ye nazwi démon de mort esprit de mort nalatisi ye na butule nazo badémon visitaire okende ti na ndako ya moto wana nalatiaki esprit de mort na nzela tam si toke vers ba 2 heures ale kuna nde sikoyo toke koponele liwa oyo tokobomela ye mais avant wana eloko eza kosalaki mpo nazwa bato wana baza bandeko na nga te ezalaki baporte oyo ya kofungwama naza komona na bomoi na bango na nzela ya lisumu oyo ezalaki na bomoi na bango ozomona moto nyonso azotambola na bomoi ya masumu efungolaka porte d'entrée ya bademo na bomoi ya moto wana moto azotambola na bomoi ya masumu bandoki baza na makoki ya koboma ye ata ndoki wana aza ndeko na ye te mpo lisumu wana deja porte momba ya satana na vi na ye oyo ndoki ya quartier ndoki ya nzela ndoki ya famille akoki koya abakisi lisusu amfutima na bomoi ya moto wana ata mosu mpe acheve moto wana yango moto oza kosala bomo naza kotala na liboso porte nini nakotela na vi ya moto oyo namoni aza ni na moto na nzambe te namoni kaza na lisumu moko asalaka ata mosu aza moto moko ya vie ya impudicité ata mosu aza moto moko ya milangwa donc impudicité milangwa wana eza badémon siko bango nde basirene wana impudicité na bomoi na ye to mpe badémon ya milangwa bango nde baza kofungolanga porte ya kokota na nsima nango ali na ye na dédoublé ya landini na butu azoyeba te na ndoki na ye na ndako na bango na lopango na bango na bongwani lolenge ya ata mosusu ya niau ata mosusu lolenge ya mpuku ali na ye ou bien lolenge ya ibu siko na ye wana kana sala cérémonie ya kokoti na cortège de la mort cortège de la mort eza cercueil cercueil ya butu siko ntango nakotisi ye natiki ye poso ya pamba poso wana etikali wana ezali démon mobimba mais ye mobimba nesi nazwi natiki ye poso ya pamba ya esprit de mort nazwi mpe badele na tie akokufa après 3 jours eza na démon mobimba wana azotambola na ye ti soki 3e jour ekoki ba alenga na beti sonnette magique moto olamba moko akufi mbamba moko akufi akobima ata mosusu mpe na nzungu ya kindoki
alibamo na moni belongine bimi na zuta mususu tonga so ba demo babi betai awa na beti pe awa so ipe ba biti ai awa na tolo na tie na tolo tango na so tie wana eza déjà ni konga ya bandoki mais na miso bo moto mona ngo lokola motonga ta mususu pe lokola ebui oya tonga batongela bilamba mais ngana zo ebakeza ni konga ya bandoki tango na tie wana place ya za kuna na ndako posoni ya pamba au senti na lokola mutema pasi okeni mobimba yango de tout ça là ça et puis mawe ezalaki te po balongolanga mawa balongolanga susi ya bato comme omona mutuka lokola soso akolia balongola mawa na ndenge satan longola biso madon kozana mawa ya bato te ta mususu lokomona mutu donc olina boma ete donc nesika natika ye mais na bomiye esika nasala ye nasali mabe te mais nasali ye mabe po mawane eza te posa kaka kutunde nadukaka bato na koamvute posa koluka bato nga na koboma koluka bato na kobebisa ndenge naza kosala nde diable aza kotindelanga donc nazalaki agent destructeur ya satan parce que nombre net ke ya baoyo kosacrifie au boma à peu près combien ozo donc ti lelo navandaka mpo nazalaki na sorcellerie ya famille nazalaki na sorcellerie nationale internationale magie rouge magie noire magie blanche donc nazalaki na 52 étalage ya bandoki étalage mo ezalaki kota 45 étalage yango par nini étalage eza motalaka ya bandoki donc nazwa motu nakanga ye nakomisa ye mibale photocopie na original na ye nazwi mobimba na ye natie na motalaka ya bandoki na kati ya bachaîne natie ye wana sikoyo natiki ye poso ya pamba na demo moko nalati ye na bomoi na ye na délai ya kovivre natie na bomoi na ye tamosu na don aosalaka 3 mois totikeli délai ya 3 mois ya kovivre akokisa 4e mois te tobomoi wana ye moko akoyeba te azotambola na ye kana osali osko photocopie na comprendre place fa photocopie na sens bo tango azoya na nzela namoni na miso ya kindoki allez na epsi démon de mort esprit de mort na bilata ya lati na butu vers ba 0h ba 1h 2h tango alali tokei place ya vandaka po tango namoni na nzela miso ya kindoki pe olasana commune azalaka na avenue avandaka na numéro lopango na komi kuna tango na koma na butu siko na butu msana yebo sana na yende siko kokomisa ye mibale nazosala ba cérémonie d'incartation ya kobeta ba cri diabolique ya nyau na bongwani nyau tango nazolela wana na butu nde nazozwa ye nazolongola ye neta ya mutu nazokotemba mo neta ya badémon natiki siko poso ya pamba ya mutu nazwi siko mobimba na ye ya moto nakena yango nakena yango tozali na bacapacité wana eza biloko mo ezalaki ya mystique donc tant qu'on a réclamé bon na petit cri diabolique mo na yepe on a bimi mais oyo elali kuna ndako poso ya pamba onga sinatikaki donc bimanga na simdela na kena donc nde na kendaki nango on atiki wana na latisie molimo aliwa na ba délai ta mususu ya 4 jours ngande na kena ye délai ya 4 jours ekende kokela à partir de l'original na ye onga na zui wana tant na okende na l'original na nde na tie na kati ya laboratoire ou bien na motalaka kuna na motalaka na tie délai ya 4 jours so 4e jour ekoki na zui kosikibota ndenge bademo bayebisangaki bete kosikibota ya 15 kilo na zui na bete kosikibota ya 15 kilo pa mbala moko demo ya kosikibota abimi wana ake ti place posona etikalaki na ndako akosanti lokola motu kilo lokola babambi lokola motu nzoka a partir ya original oyo tokangai nde tobeti mokuna sikoyo poso etikalaki na ndako esantire pasi wana okende mobimba yango wana do moto akufa ba misusu ezalaka ke kongo passe bamemi na hôpital akufi o lokolo passe vertige bamemi yo na hôpital akufi o kingo pasi o litoyi pasi bamemi yo na hôpital akufi makili ebimi kingo evimbi o juste ezalaka ba koskiboto olobi wana ou comment wana ya déjà moto déjà si tozwaki ekala tolati déjà ebembe na nzoto si tozwa ye totika ye poso ya pamba tobomisa yeke tokobomele na maladi moko ta mosusu tobeta ye na marto bandoki na kingo so tobeti marto bandoki na kingo yoka kingo pasi tokalikile distance ya ndako na bango na hôpital nyonso bakomemela ye soki akomi na hôpital wana tokati susu tobakisi suta mosusu ya koto na gauche ou bien kako tobetaki wana délai nango ekoki na hôpital moto akufi donc dès que tobetaki eka eloko wana so bamemi na hôpital ou bien place nyonso bakende akufa lobaka nzambe intervenir soki yeso intervenir te epasi afa kufa
Il faut prier, il y a solo salam. Le sambo vraiment donc le sambo kaka te donc koyamba yesu lokola nkolo pe mobiksi na ye pe mutango tambola na kotosa maloba na nzambe ami kote na bozindo ya mabondeli pona nzela ba prière nzamba ko épargner na ba danger nyonso bandoki batomisela mabe bazobongisa. Parce que papa Félicien ndenge ezalaki ndeko moko akufi camarade moko akufi boke boche na mort lobby dans fait que jour bonimbo bimisa fait que basokola bomone makile zobima na mnope na zolo fait que kingwe vimbi bibasinyo waneza liwa mon normal te ou comment bon wana ta mususu avant ko bomaye donc ba beta ki nani abeta maki makasi ekoza na ba demo ya mai bilima ya mai ekoza pena bilima ya zamba to ya cimetière to espace to ya ngomba nde ba beta ki avant ba achever so ko beta wana yango esala kina kesi akutango akufi na bomoto boye ndo moni makilane bimie bona bomoto boye na nzoto boye ebimaki pe kuna na poso na original na yo tozwaki OK to bimisi déjà makila kuna na ko beta bi makila na ebembe na pe tango ya ko moni na bomoto boye makila na pe bimi zo bande kuna toza ko beta mais si manangonde tango okende kunda ye adesa ki asambisi adesa za procureur général ya deuxième monde des mois asambisa ka ezate que toze la jugement ya soki pa na nzambe te wana ezali mais siko yo biso za osala mutu ngo pasa ni likambo moko te mais baki ko sambisa kaka na bademo esambisa le moko ya likambo o kutu ya yebite tango bakundi mutu ali na ndenga kindogi toke to bimisi mutu wana na cimetière démon ya cimetière atelemi wana démon aza procureur à deuxième monde comme ni Hades abandi ko sambisa ye kusambisa na bamakamu kutu na yimo kutu a répondre répéter a le beloko mote si ma ko sambisa ne sili alende siko ba utinda ye na laboratoire ya bandoki siko démon magicien ou bien sorcier aza chargé à laboratoire yende mutazo ina ba démon ne ba kina laboratoire ou ba kina papa inde ba papa kanya. OK. Mon papa ya boto bo changer na nyama na ebite. Musu sezala ki tubongolisi ngombe tamso tubongolisi taba simango to papi. OK. Siko papa tant que bozo sala bon ce qui est temps ya ndeko bobumi ekokaki te molimo ne ekenafi soki parce que bino bolie kaka nzoto non soki tana ekokaki te bon même peut-être que tozo bundise bo tant que tozo bundise e poto bomaye au moins tant que to réussir yete au moins na kufi pété tant que to sundele to bidon lobi to raison na sur na laboratoire pour to continuer likamba mutu tant que to ya bo to tikela ba chaîne to kangela ba singa donc vraiment ça condamné penza lié pendant la chaîne mais tant que na tongo bo beaucoup déjà intervention en Zambie au moins na mutamo za soutien la chaîne tant que ça est-ce que photo ka to ça la cérémonie to yeba alongo na ba chaîne ondengeni zo bande nzamba sali grâce à eko longola musu peso ke tango na ya ko kufiko kakite ale tango na biso za bande to bundisi au moins na peto ko kana biso yete to sundo na biso yete bon to zelera tana sanzo ezoya to ka stratégie ya sika méthode ya sika po to bundisi tango na to ozela nzambe pasa les grâces ko sola tana nzambe te so ya tana nzambe te ka mukolo to zuende to achever mara so to kana mukolo to achever bino bobanaka oliaka nzoto esili te nzoto do ndoki nyonso nganga nyonso marabu nyonso soka bomi mutu baliaka molimo te molimo esonga epa ya nzambe asalaka omoni ezalaka kaka nzoto oyo nde tobongolisi yango lolenge mosusu ta mosusu lolenge ya ntaba ale totie esprit de mort na kati wana molimo nde toza kolia te molimo ezonga ya mopagano ne ya mokristo molimo ezonga epa ya nzambe asalaki ko bande bazola biso papa Félicien Moulopo na témoignage ozolo bakoza ex sorcier magicien olia bande ono nyonso na famille ba voisin ba camarade sko na ba o bazolanda yo papa bana bobangi bana ba malade mo ezo déranger bon ezo tika bon ote batamboli partout bazo guérison te solution te ba meli ba kisambenge na ndenge message ni nokolo bana bon. Dans la Bible, le dit ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Makambo batu bakoyi kosala te nzambe mutu akoyi kosala. Et si comme mutu asuki maela mutu suki ya nzambe ba. Bango bazomona bazoko ka lisusu te
ba dépenser ba mbongo ba ke pa ba minganga ba consulter ba te belé même ba pasteur ba zuka lobi côté et là on y ba osala et là ozali ba tcheli ka pa Yesu masi apo Yesu ayo ça ba tu solité aboka ka libanda to nyoso yake pa Yesu comme taza capable ko délivrer ba mpo ko bikisa ba na ba maladie wana et tout ko le ba makambo ba bazo ko sala te nzambe mtaza na makokia ko sala moto ayebi azana maladie moko ba bandoki ba tchela e po ba maladie to za otsena kindoki donc tina nango zaleka ki emema moto wana na liwa liboso to za okana na to souffrir na maladie wana to nyokoli nzoto ba frappe ya deuxième monde ba frappe mo corporel ya nyokola nzoto na sima nango soki ba délai ko frapper ekoki il faut ko fasiko mais si ko soka za na Yesu masiya na tango ba frappe wana ezo ile na zo nyokoma na ba maladie ko bela kuna zo beta na deuxième monde kuna azana singa zo changer to kamaki na singa ya 8e de puissance na longolier na likeche su na singa ya 12e de puissance maladie zo bakisama na longolier ya 12e de puissance na ki obakiseta msusu ya 30e de puissance donc wana ko pena pena kukufa wana so akepa minga na solution zo mona na te ok comme ça charlatan bazo kosa kosaye mais ce qui a se confié par Jésus-Christ ayambi sur le col encore pe mobiksi na ye Yesu aza médecin ba médecin nyoso pe aza souverain pasteur pe yende vrai munganga olongola maladie wana nyoso to po maladie oyo uti pa bandoki mutabiki samuzaka Yesu masiya eza kiste kisite kisi même na mama ye motiso otali lelo na mama mo ba place belé na bopito belé bato bazo kufa bazomona bazomela pe bakisi muso bazomela bakisi te banso bazo ke étranger pour se faire soigner mais bazo bikate ope bazo bika nzamba otia bango loboko bazali bazomona zwa kisi mela kisi ya munganga tia Yesu na kati po Yesu nde sikoyo asala na nzela kisi wana ozomela obikisa wana ozanga. Merci beaucoup papa. Kindo kino ya national ozwa ki papa depuis vie ya bandeko ebele awa na Congo ka na kinto na ba province pe surtout na kini pe na ba province yango bandeko fo bayeba ke ba démon ya ba voisin pe bakalaka OK baza ba voisin na bino mais oyebeta damu na bango te oyebi ba kombo na bango oyebi bilongi na bango meta damu oyebite soki baza bato misala mabe milimo mabe ya ba voisin eko-influencer bino ba voisin na bango soki boza na Yesu te ozomona ndenge zaki ndenge mo biso pe toza komona mutu asambelaka tokangama ne lopangu soki azosambela moto ezobima na monoko na ye ezobebisa antenne parabolique ya kindoki oyo naza kotia na veni ezobebisa mpe bacaméra caché oyo naza kotia na chaque parcelle na kati ya veni ozomona a partir ya moto na ye wana ya prière nde ezobebisa biloko wana ndenge moko mpe ndoki soki aza na kati ya quartier milimo wana aza nango ya kindoki eko-influencer bana quartier bato ya quartier bao bazangi Yesu masiya yango moto oza osalaki moto nyonso oyo okota na veni na biso il faut tokota ye na influence démoniaque ya kindoki ya veni wana bokosembeli mais tozwa contrôle ya biloko ya makambo na ye ya vie na ye ya libota na ye akoti na kati ya nzungu ya kindoki to na antenne parabolique ya kindoki to na motalaka ya kindoki ya balabala wana tobandi ko réclamer lokwa toza ko réclamer pe bato nyonso ya veni wana tobandi ko combattre ndenge pe toza ko tobundisaka bato ya veni wana donc ba malheur msusu toza otila bato ya veni wana ye pe tokoti ye na kati na yango po tomoni aza na Yesu te monsieur to aza na Yesu ezali mwa pasi po tokotila mutu na ba malheur wana pe eza ko simba te loba ye moko afungola porte na lisumu nde ona siko tozwie tokomisi esclave a satana na lisumu songolo pe tomimi na liwa bana na nzambe ebele babondelaka epuis bapagano ebele oyo bazalaka na Yesu te bayambaka Yesu te na 2021 2022 oyo ezala ne ya kobongola motema so bayambi Yesu babongwani baomona makambo ebele ya bien oyo nzambe abongisela bango oyo diable alingaka te bazwa Yesu akopesa bango yango mpo na Yesu elongo tokorécupere babien na biso volé par le diable. Merci beaucoup papa. Au détruit ba quartier ebele donc chaque quartier commune et la déjà na ba démon na ba démon. OK. Chaque commune ils ont ba démon nango, chaque avenue ils ont ba démon nango. Donc c'est démoniaque. Oko ya no bien on se retrouver dans ndako moko na quartier mo na avenue mo makamno onyo tu bébé. Kasi ceux qui avenue déjà ba sacrifier yango soko ko kota na kati avenue wana yeba na avenue ko progresser te. Pour tout saka na avenue wana ke mutako bonga na avenue te. Mutako ke liboso te. Donc ba ko bonga na avenue wana ka ba baza na Yesu masi. Pour Yesu a changé la malédiction en bénédiction. Vous avez ceux qui assemblent la na été
apoti na influence démoniaque po toza kolinga moto bonga ta kende liboso so kotika na veni na biso tokoluka oyeba oza nani osalaka wapi toyeba ekonomi na yo libota na yo oza na bana combien oko osilisa otanga okokoma na baniveau nini nyonso na tozoluka kaka po tokota na moko ya badomaine ya bomoi na yo to mibale tokota destruction na kati moto za osala. Merci papa. Torosiko na kindoki tolona national kindoki international surtout kindoki international yoanande yango moni avant qu'on commence qu'est-ce que tu avais fait à sacrifice au sala pour que mata niveau on a national au mata niveau de colo na balusa ba bis. OK beta de solo qui parmi ba oyo ba dérailler qui traîne à Congo Brazzaville. Ah bon mais là il peut ko dérailler ba train à on a gare centrale même na nzela ya Masina na raya Masina on a sango ya église catholique ya 5 Kizito Kingabwa Père Roger Mangui d'Italien autant il peut encore mon sango wa maman ça kufa déjà maintenant le solo en malé mes papa to komi na point mot très important au bana ko sala ba accident en collaboration avec sango na sango ya 5 Kizito Kingabwa Père Roger Mangui donc azana sango te asima na ba kisu comment azaka sango mais siko kanisa église catholique romaine bango nde mutu basimbi magie blanche na kati ya monde mo beta non selon papa parce que bande komi bazo kota doute et dans l'élément mo pasteur Marcelo le ba que l'église catholique ezali salle d'attente pour na kokeneli filo ya enfer ba abbé ba répondra qui est ba lobi gaza lukuta bona bosko na koyoko koloba c'est comme si to pète pasteur Marcelo Tunas voyez bien non c'est que makamalo ba ki azana nzela ou comment hier a déclaré qu'on bo alobi on bili les ali so ba otia bisalubi que église catholique eza salle d'entente il y a enfer papa en tout cas naza pour pasteur alobaki likamba solo za nzambe mtaretela likamba alobi likamba solo église catholique romaine Babylone la grande. OK. Et voilà une église à Satan dans le monde mobile. C'est que papa Yozaki sorcier magicien. Obongoli motema. Ozaki kindoki après ko magicien. Obomi osali minya ebele koleko osali ba sacrifice ebele papa. Avant ko koma na niveau ya kindoki international ndengolobi olobi ko osali si ba accident ebele elongo na église catholique. Avant que tozonga côté ya ba accident wana papa betana du solo ya ba NB nazo ba lusango zo kinde bazandu awa na gambela ba accident to ba ko yoga ki accident salami tout le monde va couper na kata ya babis na balusa babis ya bayengo surtout no bakino ba yengo eza na 1900 combien na ba 82 83 ba 81 nga wana na série ya Mobutu ah beta du solo ngo nazo balusa bayengo nazali na mami watelanga na 12e rue limité. OK donc 12e rue limité 12e rue limité kaka wana nde place wana mami watel mabele donc demo atambulisaka mabele babengi komene Demeter donc yende mutaza ko senga ko ya réclamer kaka ba sacrifice ya ba accident nde aza ko senga naka ba sacrifice accident ko mami watana wana 12e rue na 12e rue na 12e rue limité abana ko sani wana avant ça c'est ba accident donc il y a zalaka na 12e rue wana yes so ba salisi ba accident na 12e rue allez heure moko aye na première rue kota dilando si na ser pont wana on sait ça peut accident mususu bakare bana okuta na se wana mais on dirait que mikolo et ça la mal sous na kaleba ko régner makasi au moins la semaine ko le kate sans que accident ça na 12e rue sans que accident ça na limité wana OK ezalaki nde yo ezaki ngana za ko sala yango elongo na ba musicien mususu na ba kitise mususu ya Mombele mususu ya Kingabwa donc Mombele Kingabwa za commune ya limité parce que accident ba on sait ça on ndenge ni papa mais on va préparer à partir à Butu na cimetière ou bien na Ngwele Ngwele za mai ya njili ekota na Kingabwa ekina kubwaka na fleuve na Kingabwa benga ngo Ngwele na njili ba benga ngo mai ya njili alto salisa ba cérémonie kuna ndenge to bomisa batu mami watano mona ya salisi cérémonie mami wata ya cimetière ya mabele wana ba accident Demeter au monde aïe tellement nazalaki nae aïe bon réunion tout ça la semaine mon maison yangai donc il faut nazana pour ça sacrifice humain mais ils en ont accident bon na 12e rue wana na semaine au bosal ça accident misatu parce que accident misatu moko na 12e rue na 12e rue musu na première rue limité dilandos côté pont wana allez musu sobo que vous savez sango côté échangeur il y a monument
OK. Naza osala donc tout nzelo ekeyilemba. Accident pe mingi ba osala wana na kala. Parce bisika wana tisika Carrefour ka kezali ba demo bazalaka wana. OK. Bisika no sope pont ezali ba demo bazala. Ba demo ba net na pont makelele pe. Demo za. C'est tout na pont makelele na pe na ça ba accident belé place. Net ba accident ni ya ba car ya camion pende wuti ba ma campagne yemba la moko ngana ye na zo etant que magicien na baloli camion ekiti na maya makelele. Wana oye na bomonto boye to oya na ndenge. Baza osala ngo na bomonto boye na ye na sala ki déjà na butu siko na ye nga moko place makamoni ko sala mana ina fula ka mu pepende ba demo ba epsingai bima lokolo uti ko ta chibangu sane tozo matala la ma campagne. Pour mona to relaxo mituka ngomoni mutuka nezo ya 207 wana nezo ya fula mu pepe bo 3 fois na fuli pepe. Ba omona nga pété. Tant nazo fula on so kaka nga na leki. Tanga mutuka nezoleka kuna eke okoyamba mo accident salami ba passager nyonso to bakofi ba baza ya nzambe za komisa ba senso nzambe zo protéger ba o kako to pointa ki na kati ona bazangi Yesu Masia ba mutu baza kokufa ba ya nzambe epargne ka ba ya protéger ba ya ona bisa bana nzambe na 2022 bakanga na Yesu Masia wa épargner ba ona ba danger na 2021 ako épargner ba pe na ba danger misusu ya minene na 2022 pe azomema ba musika ausela ba makambo minene bakanga na Yesu pour tout ça banga ka mutu azana Yesu. OK, merci beaucoup papa Félicien Muloko. On dit que au bana ko ça ba accident tina ba mpo makelele na ça ba accident na mai ya njili na bakala mbani o ça ba accident na balusa même ata ba kamne bembe ba ke kunda batu boye na retour na balusi bango ba kufi. OK, na sala ngona kimtuka na sala ngona kimbanteke donc ba wuti cimetière ba zozonga accident salami toza osala ngo boye to bonsita mususu tubuma bango na ko kende na enterrement ou bien so ba uti enterrement so laboratoire le biso ba uti enterrement to zela ba kei pe ba kundi bien metang ba zozonga boye Demeter abimeli bango na nzela accident salami ndeni Demeter mami wata mabele mami wata ba accident oh bana ko travailler na on a za travailler na ye asina bon na osali sango na poma tete so ba uti boye ba zo tang ba ko na poma tete on sala accident. Comme sous temps bazoya ka bakoti poids lourd quand bakota poids lourd on a liboso so baleka 17e na 16e accident au salon c'est que ngana tindi déjà esprit de mort kende mbango na 16e telema wana camion moko zoya wana yobeta kaka chiffler misatu ya cri diabolique accident salon ce qui peut bongo te à partir ya ndaku na tableau magique na zomona mutu ka ndenge zoya ay na longo la on ba mona na nzela na longo la on a prince na ndenge ya tindoki tant na longo yango on a pu chauffer la salle d'accident. Soit tu n'es pas délégué à Mambi ou à Taïmo, à Bimeli et Penza pour sous forme à Nia ou Nakati à Prince. On a ce chauffeur au milieu quand on a fait un coup fier dans la salle d'accident. Donc, comme on dit, bien que Mambi ou à Tate, Mio Kazoleka. Omonier. Yo Omona Eboy. Chauffeur Penam, t'as omoni Penaboy, Mio Kayo, Mambi ou Ata, Nia ou Soka Kanyiga frère, accident ça. Ok. On a Babylon à bon mon papa. Aux équipes nationales. International, familial, côté maternel et paternel. International, faut aussi sa partie à Diboso, mais pour expliquer, parce que tant qu'on a qu'une internationale, les agents logistique. Mais qu'une internationale, il y a plus de Makoki, Naza Congolais, RDC, Naza Makoki, ok, des chasses nocturnes en Angola. Donc, on a pour mapper, pour envoûter bateau, tout ça, on a une nationalité de mon côté. Donc, on a mon ala Gaza, on a yesouté. Donc, si vous sorcellerie internationale, c'est un Makoki wana, na ko kende na Angola, na kena Congo Brazzaville, na kena Gabon, kende rolia bato ko envoûter ko ça accident tam sur na Cameroun, pe ya bakuna pe ya ba Camerounais, ya Angolais pe ba ya ka pe na RDC, ba yo sala ba cérémonie na cadre sorcellerie internationale ba zo sacrifier pe ba. Ah bon? Dernier années que bande ko musu ezaki atiki famille na musika na kin na ko so kinite kindo kezali bona bo atika na poto. Et la protection te hein? Bon, atika na poto za protection te. Donc fatika na espo to za ko lande ba musu tina poto na ko na wa famille na moko na bikolo mususu. Ah bon? À partir de la sorcellerie internationale za mo sanga bana ba ya batata mwasi bana banoko na ba pays nyoso ba vandi na Allemagne, ba vandi na Angleterre, ba vandi na Italie, ngana zo mona bango à partir de awa ya miswa kindoki ni avandi na Italie kuna le mona to bongisi les projets au kindi détruire ba bi Félicien yo ndo to bongo na police a poto kende kuna po osala ke ba refuler a zone ba. Ou kende bimela ka na prince ko pas à l'accident. Mais bongo na ko kwa kala osane to so katsa ka kuna na poto ya tout ayo a un problème. Akota. Parce que oba okende kuna na moyen ni. Ngai. Nazaki na avion misatu nazaki pe na boule magique nazaki na couvercle à Pepsi nazaki avion ngai
tapesa ngango za Diangue na Kuntima là qui inspecteur divisionnaire ya deuxième monde na ex-Isaïe. OK. Donc on a zaki pe lisusu na c'est tout babeta na batolo. Zala qui avion na vitesse nango kolonga na RDC comme na Belgique aller za na 2 minutes retour za na 2 minutes donc 4 minutes RDC la Belgique. Donc il y a misatu na zaki na poso nguba ekotaka mbuma nguba misatu nyonso na ka avion na. Pe ya mine na zai na boule magique pour na sala ka voyage astral. Ok, voilà, pasteur Jean Félicien Moulopo. Au bico bango ça un accident. La victoire rapide dans cet accident. Pour victoire ils ont 4 époques il y a deuxième monde. Victoire quand victoire à Kasavuba. Dans cet accident est belé victoire. Pour nous avoir dans la crèche, nous avons écouté la Brahma Lucifari au monnaie de Decker à Grimo Kondadie sur Rumbiaka. Nenan. On a Satan Lucifer. Oh, on a comment hein? Ah bon, Nini? Nous avons Brahma. Lucifario, aumônier, de Decker, à Grimo Kondadie sur Rumbia, voilà ce qu'on crie diabolique. Ok. Ce que vous ne pas, maman, si vous avez nyoka, vous avez mon tour, vous avez mon nyoka, petit cri diabolique, vous avez comme nyoka. Ok. Ce que le chauffeur, vous avez un 24 autres temps, au moni na butu. Maman mo abimeli ko frenete omoni mbwa mo abimeli ba accident mine sama na ba 24 na ba poids lourd na ba dibongo poids lourd na ba machine na ba limité ba niki omoni bo frene accident salami ezamini au juste kasi wana ezaka ba démon bandoki oyo bazo duka ba sacrifice na nzela ba accident ndenge ba yokala na rier de rencontre ba sorcier biso meto za ko bima bima le bokino ça c'est ba accident héros na ba boulevard tant que sur ba prince ou ba chaussée mo ka miké tozo kendepé tozo ba méthode na toki na bon oyo na osel ça ba accident mi ça tout sous forme ya ko bima nyoka na prince mususu na osel ça ya ko bima nani niao mususu pe na bima niao te on a travaillé kaka mutuka wana na chauffeur wana si malongo na yo tout ça bango na nzete o nzete ko ya usana si o nazui pentacle moko na kundi wana pentacle oza tan susu maki ya rouge travailler yango maki ya rouge wana déjà liwa zo luka bato zo luka makile ya bato na kundi yango wana tan susu avant des jours dans na kundi troisième jour d'accident ça. Bon, merci beaucoup pasteur Félicien Moulopo. Donc on le dit qu'il y a un zéro na butu na ba 1 2 3 le ba ke na moyo koki so monique maman papa koko monga bimelo na prince comme ça ça ni côté les maté ko kama frente les cas tout aïe so tout au sala accidenté pe ko mona pe ndo tout pe ni a ote mbwango te mais so ko kanika frère so to dévier au sala accident et si tant au dévier ko ke ba lokati tant ko kanga frère bo accident mo ngana zo ça parce que bilo bon et comme il a banane ba chrétien ceux qui sont aux anzambe lo bon bimeli osani so za nzambe lo ko bongo bimeli lo ko osala ne lobika na komba Yesu et Yesu olongola mutu wana mais ata ozana Yesu so ko moni yango tout à koleka. Ok, merci beaucoup papa Félicien Moulopo. Pour le beau c'est ça accident il y a ba train. Ça c'est ba train na diraya train on a tra on a gare centrale. Bisi ya Kalawana. Na salisa ba bisi ya Kalawana yengo. Na salisa yango ba accident na salisa pe MB. Accident est belé surtout en Akati la ville province à Kinshasa. C'est avec cet accident à 7 mobimba on a ni na babenga on na marché à ligne ya Zigida. Na Zigida on c'est ça accident belé. Même na nzela ya Masco que yango nzela ya Masco zan. Biso ki na zan ba boka sawana. Surtout ba côté kuna lokola ba occultiste ba tondi pe kuna mingi. Ça peut accident. Mais on dirait que mon papa, bien sûr que accident ça mon papa, on dirait qu'il est diminué par rapport à la série à Kalana, Mikolo est diminué. Les années. Les années aussi. Parce que pour ça accident, bah ça m'a trop la série à Bamubutu, il y a 80, on a Mati accident, bah ça m'a. Kasi parmi bah on ça ça accident na bande ba 80, 81, 82, 83, 85, 6 kuna ezaki biso na kati. Yo pe ozana na kati. Ah bon? Na ba occultiste wa vie c'est Mobutu ko travailler na bango na Rose Croix mort et puis na Rose Croix d'or. OK. On le dit que excusez accident mino salisa ya ba train. Au ballon qui train
pour travailler ba passager ba train Massina aux autres gare centrale et que Massina la salle en déjà na salle pena ya matete so na déraillé na oli ata 3-4 personnes na kati ya wagon moko be na deux wagons donc tant bazo kende na tindi pentacle l'esprit de l'air ba moko muto na koyi je vais te réclamer tant bazo koyi wana maoli wana. Merci beaucoup papa Félixien Mouloko. Aujourd'hui on travailler en a sango moko ya église catholique. Père Ronger Manguit aza italien ça l'église Père Ronger Manguit. OK, aza na église ni. Aza na 5 izito Kingabwa na commune Limete. Wana kana ba 80 wana. 80 ba Kingabwa ba yebi sango. Donc adala na magicien. Akane magicien toujours kende to la cérémonie na ye kolongola mami wata place to za la accident nzoko ngane to ça accident tellement ba tout ce que bazo mona ba to bazo ku famille na accident et train ndenge nini to kene to benga story sa sango tanga ko ya wana biso pe to za au travailler ensemble to ke place wana na rai wana alors mona pena zi mula moko mukena miso abatu aya kangi libanga mo bona kati ya rai ya train abimisi mami wata muke awa akoti na kati ya mulani wana magie blanche azo la sape ba tutala ye nzoka na sima nango le même mami wata wana so toza siko na programme ya ba sacrifice ya Demeter tozika ka mami wata wana sango wana na ye sango wana toye toche ta msusu na 12e mairie Limete mais na kati ya Onatra pour ande to bonisi ke to lia ta msusu 5 personnes oyo ba konika na train au train ko boma bango ta mazo katisa wala siko na kati ya train te mais azo katisa na ye po na ngambo ya 12e na to envoûter ye ta mazo katisa train 4e mama na sala bongo na boma mama moko pe liso azalaka na mwana na maboko na zembi azo kati ya 12e mairie ana zwi na ticket qui dit bana pentacle wananga pe na zalaki wana ticket qui dit bana pentacle mwana tikali train tikali quelques mètres pe na po kati e koma tango eko zonga zwaka mwana bona kange pentacle tikali kilo na mwana ako kimate train ko kanga femba na moko te train kati mama wana zembi na mwana ni akina eko oya welela lipo ya moswa. Parlons au niveau de papa, Bassango église catholique, Biloni les apprennent à mais va vous expliquer l'église catholique ils ont magie blanche. OK, mais va vous expliquer. Na Kinga na Vatican na basilique Saint-Pierre, Vatican ça na 11 000 chambres. Na Kinga na chambre ya Mobutu, na Kinga na chambre ya Diangenda, na Kinga na chambre ya cardinal Malula. Na Vatican. Et là on a quoi le ban église catholique romaine Isabo. Église on a basé la magie blanche. Église on a Yesu azati. O balaksa biso za Yesu te pour baza na livre na ba moko na ngo bréviaire. Na livre on a bréviaire sur otali ba makamu susu e komama na sainte bible ya Nzambe na bréviaire ezati. Donc puis na kati ya bréviaire on a ce que église catholique ya Kasavu batangi na Jean chapitre 4 verset 8. Yebe église catholique ya Lemba pe batangi na même verset pe oyanga batangi na même verset. Et puis nde baza wana bazaka na ba pentacle na bango basalelaka na laksa ba signe mususu te na ba nzambala ba sango bomona eza na ba signe moko boye do ba benyo ba point de repère ya Satan ba pentacle bomona wana ba nzambala ba sango ba signe moko ya ba croix ya ba S et ba signe wana eza significatif yozo mona lati yango pamba eza pentacle mobimba ezo dominer batu donc batu belé bazo kota na kati ya pentacle on a partir à bilambo à lati église catholique basela na magie blanche nzambe aza kuna na kati te et puis so talitang ba be ba kula ka bonganga nzambe na bango c'est diabolique bazwaka mitu nyonso surtout balali bonase bazo sala bango ba cérémonie parce que ba kula bonganga nzambe bon jamais ba kula bongo te donc kuna ndeko na so sambela kuna bible zo loba bimakati na bango yake pa Yesu Masia et puis biso pe lisusu na église à réveil ndeko tikana biso moni kenga ba empoisonner kinga nzamba longola nga na poison nga ba pasteur ebele ya mokilo ya lugo ya mabe moko na bango empoisonner nga kaka na ba conférence ya ba pasteur Yesu Christ asali na grâce na ke kuna na moni kaka diarrhée ba menga na hôpital na ke tina hôpital ki mpese na ba kono na Congo central ba prière makasi ya ba ke utala kuno ezalaki poison nzamba asali na grâce na meli bakisi ba prière makasi lelo ngayo na sana bongo. Et puis église réveil bato za otia mutema ke na église réveil nde biso tokota lola tokomona nzambe me na kati église réveil yango satana pa bando akoti na kati ba pasteur muso église réveil bazana ba kiso bazosela ngo ba délivrance kaka po bato batonda na église na bango ba misusu zomona abali mwasi atiki aki abali mususu do poto
mabembindo etondi na kati église réveil et puis ba passer mususu bazotamona na kobanga nzambe te mais moko babanga nzambe bazali tolobela catholique nde na oloba lelo catholique ya solo eza église moko diabolique mais yebaki bamakambo mususu mpe esalama kuna oyo biso na baéglise réveil oyo vraiment tosalaka yango te mais bango mpe makambo mosusu biso oyo esalama na église réveil basango basala yango te omona paster azomela masanga paster abimane na baseur paster epaza na mwa bakisi oyo asalelaka mpo ebendelaki bato batondaka na église pe asalelaka bacérémonie paster awa na kini meso ake na poto akomi mopagana. Merci beaucoup, Pasteur Félicien Moulopo. Je crois que le message est l'équipe. On a vu sur deuxième partie à l'émission de M. Zali. Tokomi Nasuka Papa, votre numéro de contact. Numéro 242, 243 plutôt, 88, 55, 99, 261. 243, 88, 55, 99, 261. Wana soko linga na numéro wana ozwa ngai na kobondela nzambe mpona yo tonanga baquestion na korépondre yo kolanda makambo tali magie bonganga bondoki na koyanola yo en tout cas nzambe abatela bino eloko nasengi bino kaka ndeko na ngai mbulu bandango elongo na yesu masiya mpomona makambo ya bien yesu abongiseli yo mpona kinde toza kobongisaki tolobi bon ye topointe ye 2022 mpona ye kozala année ya malheur mais osepelaki bonne année nzoka nde kuna monde de ténèbres to coller déjà vie à mutona na malédiction il y a 2022 pour amona makambo bien te amona kaka film il y a noir et blanc wana baninga bazomona film en couleur donc baninga bazomona bolamu yezomona kaka mitungisi na mitungisi yango na kangama na Yesu Masiya tambola ne longo na 2022 oyo osimba bilaka na yo pe makambo ezaki musiki ekoma pene Yesu oselo makambo nene oyo longa yite na 2021 Yesu osala ki longa na 2022 oyo zoki te na 2021 Yesu Christ de Nazareth a osala ki na 2022 so yango pour babengi le Dieu des promesses réalisées kangama na Yesu wana kabona na baloingi apamba longo na ba distraction konta na bozinga mabondeli pour na sauvegarde ya vie na yo ya libota na yo ya place yo vandi keba pe na ba démon ya ba voisin bazali oyo kenga na zako loka ba voisin na biso musu mona ba esenga ngamba esenga biso mungwa tamba osenga biso mungwa ale ngana kina mvute mungwa wana mama azopesa ba voisin na biso tamba kina balambela ngo biloko na ju contrôle abo moyi na bango ba mvuti be koti na bo moyi na bango na corps na âme na esprit na être na bango mobimba na bando mona makambo na bango ba secret na bango makambo bien o bazo bongisa alingona na bando bebisa ba projet na bango to bondela ka mingi ndeko na ngai po biso to bongola mitema meza na batu misusu bazo continuer misalo oyo biso to tika bazo ko ba osala yango pona ko bebisa ba vie ya bato awa na Afrique pe na poto batondi ebele yango na to bondela mingi même oza na poto même oza na Afrique kangama na Yesu Masiya ko satana za pe na bajana ye na poto aza pe na bajana ye awa na Afrique donc esika ko kimela satana ezaka epa na Yesu Masiya nde lieu de refuge zama za na bino longo bona ne na bino nyonso makambo malamu elanda bino elongo na Yesu Christ de Nazareth. Soyez bénis au nom de Jésus. Merci beaucoup, Papa Jean-Philippe Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez Félicien Moulopo. Félicien Moulopo, Félicien Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe, na Bonzambe, Yesunde Mosukisi, les mains ne triomphent jamais. On se trouve à la prochaine. Bye. Na ba occultiste wa vie c'est Ramobutu pour travailler na ba on a Rose Croix mort et puis na Rose Croix d'or. OK. Aujourd'hui excusez accident mino salisa ya ba train. Il y a qui train pour travailler ba passager ba train Massina aux autres gare centrale et que Massina na sala ngo déjà. OK. Na sala pena ya matete so na déraillé te na ko li ata 3-4 personnes na kati ya wagon moko be na deux wagons. Donc tant bazo kende na tindi pentacle l'esprit de l'air ba moko muto na koyi. OK. Je vais te réclamer tant bazo koyi wana maoli wana. Merci beaucoup, Papa Félicien Moulopo. Aujourd'hui, on travaille en Sango église catholique. Père Ronger Manguide, c'est italien. Père Ronger Manguide. Ok, Azan église. Azan a 5 visites au Kingabwa, la commune à Limité. Voilà, quand on a 80, on a 80, Kingabwa, on a eu Sango. Donc, Adala, on a un magicien. On a un magicien, toujours, qui est la cérémonie, la mamie ou à ta place. Toza la accident nzoka ngane to ça accident tellement batu sko bazomona batu bazokufa mingi na accident et train ndenge nini
tokende tobenga toyebisa sango ntango akoya wana biso mpe toza otravaille ensemble toke place wana na rai wana alors mona mpena azwi molai moko moke na miso ya bato aye akangi libanga moko na kati ya rai ya train abimisi mami wa te moke awa akoti na kati ya molai wana magie blanche azolakisa mpe bato tala ye nzoka na nsima nango le même mami wata wana soki toza sikoyo na programme ya basacrifice ya Demeter tozwi kaka mami wata wana ya sango wana na ye sango wana toye totie ta mosusu na 12e mairie limete me na kati ya onatra kuna nde tobongisi ke tokolia ta mosusu 5 personnes oyo bakonikama na train oyo train koboma bango ntango azokatisa wana soki aza na kati ya train te me azokatisa na ye po ye na ngambo ya 12e na toanvute ye ntango azokatisa na train kati ye mama nasala bongo na boma mama moko mpe liso azalaka na mwana na maboko na zemi azokatisa 12e mairie ani azwi na tike kidiba na pentacle wananga mpe nazalaki wana tike kidiba na pentacle mwana tikali train tikali quelques mètres mpena po ekatisa ekoma ntango ayi kozonga zwa kaka mwana boye nakangi pentacle atikali kilo na mwana boye akokima te train ekokanga frembala moko te train kati mama wana zemi na mwana ni akendaki oyo awelelaki po ya kozwa parlons de moi yebisa biso nini papa basango église catholique bilo nini eza kuna na kati mera ko expliquer église catholique eza magie blanche OK mera ko expliquer nakenda na Vatican na basilique Saint-Pierre Vatican eza na 11000 chambres nakenda na chambre ya Mobutu nakenda na chambre ya Biangenda nakenda na chambre ya cardinal Malula na Vatican lelo nako koloba na église catholique romaine eza bo église on a basé la magie blanche église on a Yesu azati o balakisa biso eza Yesu te pour baza na livre na bango moko nango bréviaire na livre on a bréviaire sur otali bamakambo mosusu ekomama na sainte bible ya nzambe na bréviaire ezati donc et puis na kati ya bréviaire wana soki église catholique ya Kasavu batangi na Jean chapitre 4 verset 8 yeba église catholique ya Lemba pe batangi kaka na même verset pe oyo yangaba batangi na même verset et puis nde baza wana bazaka na bapentacle na bango basalelaka na lakisa basini mosusu te na banzambala basango bomona eza na basini moko boye do babengi bapoint de repère ya Satan bapentacle bomona ngo na banzambala basango basini moko ya bakroix ya baes et basini wana eza significatif ozomona lati yango pamba eza pentacle mobimba ezodomine bato donc bato belé bazokota na kati ya pentacle on a partir ya bilambo ya lati église catholique basalaka magie blanche nzambe aza kuna na kati te et puis so tali tango babe bakulaka bonganga nzambe na bango c'est diabolique bazwaka mitu nyonso tu balali boye na se bazosala bango bacérémonie parce que bakula bonganga nzambe bongo jamais bakula bongo te donc kuna ndeko nanga so osambela kuna bible ezoloba bima kati na bango yake pa Yesu Masiya et puis biso pe lisusu na église ya réveil ndeko tikana biso moniki nga bampoisonnaki nga nzambe alongola nga na poison nga bapasteur ebele ya mokili oyo ya lolo ya mabe moko na bango apoisonna nga kaka na baconférence ya bapasteur Yesu Kristo asali na grâce nake kuna namoni kaka diarrhée bamenga na hôpital nake ntina hôpital akimpese na bakongo na congo central baprière makasi ya bake otala kuna ezalaki poison nzambe asali nga grâce nameli bakisi baprière ya makasi lelo ngayo naza na bongo et puis église ya réveil bato baza kotia motema ke na église ya réveil nde biso tokokota lola tokomona nzambe me na kati église ya réveil yango satana mpa bando akoti na kati bapaster mosusu église ya réveil baza na bakisi oyo bazosala yango badelivrance kaka mpo bato batonda na baeglise na bango bamisusu ozomona abali mwasi oyo atiki aki abali mosusu do poto mabe mbindo etondi na kati église ya réveil epai ya bapaster mosusu oyo bazotambola na kobanga nzambe te me moko babangaka nzambe bazali tolobela catholique nde naoloba lelo catholique ya solo eza église moko diabolique mais yebaki bamakambo mosusu mpe esalamaka kuna oyo biso na baéglise ya réveil oyo vraiment tosalaka yango te mais bango mpe makambo mosusu biso oyo esalama na église ya réveil basango basala yango te omona paster azomela masanga paster abimani na baseur paster epa aza na mwa bakisi oyo asalelaka mpo ebendelaki bato batondaka na église pe asalelaka bacérémonie pasteur awa na kini meso ake na poto akomi mopagana. Merci beaucoup pasteur Félicien Moulopo. Je crois même que le message est l'équipe bande bazola na biso deuxième partie à l'émission na biso ezali to komi na suka papa votre numéro de contact. Numéro na ngeza kaka 243 plutôt
88 55 99 261 243 88 55 99 261 wana soko linga na numéro wana ozwa ngai na kobondela nzambe mpona yo tunanga baquestion na korépondre yo kolanda makambo etali magie bonganga bondoki na koyanola yo en tout cas nzambe abatela bino eloko nasengi bino kaka ndeko na ngai mbulu bandango elongo na yesu masiya pomona makambo ya bien yesu abongiseli yo mpona kinde tozala kobomisaki tolobi bon ye topointe ye 2022 mpona ye kozala année ya malheur mais osepelaki bonne année nzoka nde mpona monde de ténèbres tokolle déjà vie à moutona na malédiction il y a 2022 pour amona makambo bien te amona kaka film ya noir et blanc wana baninga bazomona film en couleur donc baninga bazomona bolamu yezomona kaka mitungisi na mitungisi yango na kangama na Yesu Masiya tambola ne longo na 2022 oyo osimba bilaka na yo pe makambo ezaki musiki ekoma pene Yesu oselo makambo nene oyo longa yite na 2021 Yesu osala ki longa na 2022 oyo zoki te na 2021 Yesu Christ de Nazareth a osala ki na 2022 so yango po babengi le Dieu des promesses réalisées kangama na Yesu wana kabona na baloingi apamba longo na ba distraction konta na bozinga ya mabondeli po na sauvegarde ya vie na yo ya libota na yo ya place yo vandi keba pe na ba démon ya ba voisin bazali oyo kenga na zako loka ba voisin na biso mso mona ba esenga ngamba esenga biso mungwa tamba osenga biso mungwa ale ngana ki na mvute mungwa wana mama zo pesa ba voisin na biso tamba ki na balambela ngo biloko na ju contrôle la bomo ina bango ba mvuti be koti na bomo ina bango na corps na âme na esprit na être na bango mobimba na bandomo na makambo na bango ba secret na bango makambo ya bien o bazo bongisa alingona na bando bebisa ba projet na bango to bondela ka mingi ndeko na ngai po biso to bongola mitema meza na batu misusu bazo continuer misalo oyo biso to tika bazo ko ba osala yango pona ko bebisa ba vie ya bato awa na Afrique pe na poto batondi ebele yango na to bondela mingi même oza na poto même oza na Afrique kangama na Yesu Masiya ko satana za pe na bajana ye na poto aza pe na bajana ye awa na Afrique donc esika ko kimela satana ezaka epa na Yesu Masiya nde lieu de refuge zamaza na bino elongo bonne année na bino nyonso makambo malamu elanda bino elongo na Yesu Christ de Nazareth. Soyez bénis au nom de Jésus. Merci beaucoup papa Jean-Philippe Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez Félicien Moulopo. Félicien Moulopo, Mimisanga, Félicien Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe, na Bonzambe, Yesu Nde Mosukisi, les mains ne triomphent jamais. On se retrouve à la prochaine. Bye.